Ah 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 ah. Yesu Nkolo. Kaka yo Yesu na ngai, kaka yo Yesu. Yo bolingo motema na ngai, yo mobali ya libala. Mbala moko tata mwasi Nicole. Oh Nicole ya mwindo ana lukula sate, mwindo lukula tono. Ya kudo. Ifo muna ndenga bua kinga alingi kutwa tate koko mbala pesa ngambongo ndenge koko bia pesa ngambongo na osomela mama kisi ba telemi na tantine fifi fo muna koko. Ya fifi ya mutako kundu bate? Na tere kankaro ana somela tere kankaro. Mutafanda kana mibali ya tina te ya sarite. Sikota nani fifi na nani? Na Nicole tomba wasala bongo ye papa ntaka na koko na bino mbali wana azala kite koko azala ki koko akotela ngame koko akoli azokoka na esu bango te ukola nini za wana saka la kolite abota tata bino katina kasi loba kapeli solo to beta abota tata na bino na 13 ans ukola nini za wana loba nde koko ayambinga akoti na ndaka zoelanga mbongo apesa ngai bango babimi fo mwande babimi lokwa banjoyi oyo akanginga koto na litoyo akanginga na suki bazobwaka nga na monene nango na okwea lokwa saki ya fufu libanda koko abimi na retanga de makelele koko kuta linga ete nde natiki kuna nayebi te swe koko akopika ta crise na mambango basali koko sa koli est-ce que bango baoyoka ye to bazata na sans fata oba ko pesa parce que moi so zobela asa mutu musuti esa mwana na bango mtabota na ye lelo tiyo bota mia esa bango babimisi lelo po yobima po bango basa sande mwana moi sande ona bango bango bisata sans fata ba pesa basunga ye bango babinga za mwana bango te mama biso ayebi tata oyo abota ngai balobi na nga bongo umoni kindoki aso babi kindoki zala na ngute mutafina na butu kindoki nyoso monyango kindoki nyoso ngwana mwana mbali oyo nani oyo akutaka ngolana wa kenda poto soki 3 fois soki 2 fois soki meteo alingaka bala yo lelo ya koma kudima na ye mama leki na tata mwasi nona nani oya mwendu kula salite wana Nicole koma kudima na ye ya solo meteo ya koma kudima na Nicole wana koma kudima na ye ye meteo zo mona teke no moi so ke lingana za masque de vieille ça do mona te et puis mwana mwasa ko moni kaka badu mona ke asala misala ezata pona no mambolo asa kulia ye kuganga tala akulia akulia meteo wana sakana so bango ka bali tata no kuye bandingi atkoloba beza solution te mama ndenga zolala wana eza bien te koko ozomona maladie ezo continue kaya no prince ngana meka ikobenga nanu Elise Bikala ameka kosunga ngati ndela ngata mbongo na sunga mama me telefone ezokota ka répondre zila ye na apo Bikala wana atinda ka libosu kombe 200 mbongo wana tuzwaka ikoma na maboko ya nani ya mavwanga ti ya mavwanga siko yundegi za libo soka tini ndo kuzwango oyoka to iko ina libula wese katuka mbali kende pa ya nani Achille Basaula so motro pa mama na bangu na Kasavu lobana ye koko mutatindi ngai alubi pardon lobana noko mutatindi ngai na ya kuzwa numero ya Achille Basaula pona benga imekuluba teke za kusenga mbongo po batretere mama asa nini ndeku nini L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien. Il me fait reposer dans les c'est pas grave, c'est pas bien comme ça. Hey. Arrête s'il te plaît, pardon. S'il te plaît, pardon. Il faut que tu aies l'attitude pour démoraliser. Pour que ça ne soit pas parce que ça meilleur ami. Pardon.
Yakotala. Yaka. Bonjour, Niopes. You pose à mon tout aux arambois. C'est planning. Pardon. Eh. Je sais que Tito Kotiawa, vous avez l'autorité. Alors, s'il vous plaît, vraiment, vous allez me sauver. Non, c'est pas la mienne. Si vous permettez de vous sauver, vous allez pour ça et vous allez bien. Moi, le déjà tout yoga. Bon, ok. Ce n'est pas un blême. Moi, je pensais peut-être que vous pouvez faire un kit de pan. Comme ils ont au téléma, ils avaient problème. Je juste na faire voir bien que j'ai tout un problème où ils sont sérieux. Ceux qui vous posez la art, vous opposez à la brutalité, on est à l'orienté. Le problème tout ça dans gros, c'est que ceux qui vous aider biso, de peur que mon toit a malade, à la traiter. Donnez-moi à vous bisanga qui awa, à côté d'un kina coco, mais il y avait des discussions qui se fait et c'est pas important. Bon, ce qui est important, ceux qui vous permettent de c'est biso. Tokutana coco, tokutana coco, tantine. Tantine, maman zokufa tantine. Tantine, maman zokufa bino bozali tantine. Usunganga bokelanga mawa. Botikanga te pardon. Yaya Felina. Yaya. Zana. Yo madame juge, hein? Maître avocate. Olongwe pa makono inde compter ba parcelle nyo seza na avenue oyo, hein? Okumbi ndoki oyo eko kota na ye awa. Yoka na oloba na tikelo tante, hein? Zanga na loba. Eko kota na ye awa, hein? Yo nde mutu okata na makambo yo juge. Ozana mutema bon maman, essaie un peu de nous comprendre. Oya kota yo. Je ne disconne pas. Aza tantine ya camarade nangas. Elle c'est ma copine personnelle privée. C'est-à-dire problème na ezanga. Si na se déranger na ya awas parce que nous sommes vraiment des amis. Tant que vous bengo tantine directement avec fona bengo tantine oza tata mosanga. Alors pardon, ce qui na ko fukama. Ah, il comme église, hein? Posez là. Suffit, yo va tellement. Eh, depuis moi yo kana surtout yo kunga kama kapenza. Eh, pardon, moi yo kana c'est pour ani. Et non yesi là té. Ah, ils ont fait l'inaté. Ils ont fait l'inaté. Association bantoki. Bantoki nyama. Quoi y a ce soir? Motema mabe yango ezalaka kopoesa batutina nivo oyo nayebisaki yango abi bango bana bango batu te baa batu te bandoki ozondimela nga te naoyebiso na bi o famille te nayebi te famille papa na nga botama na bango nyonso kapwa Franchement, quand tu me disais, je suis étonnée. Nanga o mto yebita ke super na mai. Maintenant je vais rentrer comment? Pour le nini bakoza muté ma be jusqu'à ce point. Imbisa bango pardon. Imbisa bango ata pona bolingo na ngai. Ata pona bolingo no yipa sopele o mai. Kaso souffrir be pona ngai. Ondimika okufa pona ngai. Imbisa bango. Un jour ba oyebi loko bango bazosala. Nzambe aza juste na nyonso oyo. Nzambe ozomona. Soki ngaje tu na bomai papa la ngai. Soki bango babotama na papa la ngai te Nzambe. Likolo ezoyoka mabele ezoyoka. Nzambe kayo mtu sala biso kokata likambo oyo. Oza juste solo Nzambe. Mama na nga pasi toki. L'Éternel est mon berger, je n'ai manqué de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il conduit à cause de son nom. Oh. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Je réponds au nom du docteur Héritier Loubaki. Chanter, nga jetu, Betty. Et l'autre là? Christian Fille. Christian Fille. Ok, merci. Ok, merci. Mais je vous vois, vous en avez bilamba ya kopola maïbe. Pourquoi? Pourquoi?
Non, tobande koleka juste na couloir oyo eza liboso wana. Tant toleka na mama ka boaki mai ebeteke bato baza couloir baoleka. Oh là là. Ok, en fait. Esquisse premièrement de Naïbsa Ebino. Nazana Poussana Soula Nabino. Bon, je ne sais pas, compte tenu à temps Nabino, ce beaucoup permettre un aïe. Bon, oui, donc en fait, tous les gens pour tout changer bilamba. Je ne sais pas ce qui. Est-ce que c'est possible d'être le bon cas si quoi? Bon, problème est ça. L'Éternel est mon berger, je n'ai Nina, mai boriga muni. Koko tanti Nicole na tanti. Mais Nicole yango na tanti ni problème yango ni. Kena nange pa koko. Koko benga ki ozombonga kisa mama. Nakomi kuna koko abina ngana sera pesa ngambongo tanti Nicole akangi ngai. Azwi penza mai na kantina sopeli ngana njoto banjo. Sanga pasi. Neza boy za suma ba kubate. Nicole ngona. Amina swa pamba balastique ba jana pamba. Ndengi za buzaka makamba makofi. Prince fuck ino kubeta mama. Kutenda kabongote uyo kuzara ile kufuyi bandenge nini aza kudelila. Basade nini? Ulandiri tika. Mais basopili ye mai. Isa pe ba accès mo kute. Soki prince ake kuna violation dans le bien te. Il faut faire Yo kene no hôpital te. O kene no hôpital, o kene no hôpital. Oh. Só me dá um pele, même no hôpital. Oh, même no hôpital, même no hôpital. Oh. Oh. Mama. Como vira boutique maman ça fait. Ay mama, mama anga mama. la tala bembe njoka na kani tatina rupe. Njoka tatina keni sha. Mama. Zambi bongeri mwela. Zambi bongeri mwela. Zambi bongeri mwela. Courage. Zambi bongeri mwela. Pato mimi na hôpital. Tala nzungu anali nakomilela nanu, nakomilela. Nzungu anali iberi. Nadia nafungula nanu. Nadia nanu naleke. Nazala makasi te bana tongu na diete. Basali société. Kitabi mama kei. Olembaki na mama te kama na ngai. Mama ngai mama. Allô? Oui, c'est qui? Hein? Olobirini? Oh, Seigneur. Ah! Nzambe, pona nini kaka ngai kui? Pona nini? Ah! Oh. Papa ni. Papa. Papa me loba te nini ngo vandi bo. Papa me loba te nini ngo vandi bo. Maman, je dois. Ah! Maman, je dois. Aina camarade na yebo sopeli mai. Pona nini comportement modelo.
so mama na ya kufini boza ko beta kitolo sepeli papa eza makambo matanga eza makambo na yo shoko mama wana zwi eza bino mibale banda bokena ko menacer na makambo lupangu kaka apia bino livrer apia bino buko lupangu moi ça me tension bana ko mataye eza bino mibale la sorcière bandoki c'est mec avec la paix c'est mec doge sikoyo kutikala ngai moko kaya umoni nzambi ayibi ndenge abutaka biso ayibi ndenge azwaka biso tuuta na mabele tukuzunga na mabele makaya oyo ezwi yo ekuzwa mpe mutu mosusu tala na matanga ngavo mandenge naza naleli marge yo banda ekubamba nazwa komona nga te makaya kukufa eza diferu te eri yango oyo akei ake kupema na ye biso tutikala pi tumebongisa toyiba ndenge nini basali na nzambe balobaka paster Josué Lokamba Kunzu alobi ke non milengira po uyibi mukolo kukende te kunzia bukolo uyibi te uza na société mama bobongisa nzila bozala bie potambo ukende nzambe ayamba bino uzaka maladi na ngai remercier yo mete yo nyama solo na remercier susu bosi kundie ku Poli tata na Naomi mobali ya mama Eva la kenda sango ndenga benga kinga kaka kenda kutana na Junes na Lufu na muna ki matanga mbala moko tulongia ngwatuka na kokubosa na yote na bosi kungie kupo papa siko bosa na Koko Pedro na papa Richard Madeka bango ba ede biso bambongo ba seke to sumi ya ba chercher bango basungi biso makasi baza ba torobosa na ça va ata sili ba saula so motro tala ya kaka neti tango yaki na ibembe ya papa Wemba amona na famille mais ayoki kenga na kufeli ndeko asili ba saula ye na remercier ye mingi na famille na ye mubimba ndenge ba contribuer umoni na kundia kupola ya famille ndenge luipo na kundia kupola za muto soka sungiyo mukiri mubimba bayibaka keno kundia kupola tata Naomi aza kusunga uzayuka yoko tukufiri sikoyo asumbiyo bonga sikoyo soki naza uzila muto akufila nga nazana na muto akufila na famille te mais nayebi ke tango muto akufa soka kufi mardi te jeudi soki jeudi te vendredi nakobinga kaka kundia kupola poyo moni ndenge eza wana na mbanza Kongo ya za numero 1 ya kusunga bato kaya buza na kimia bubuma moto bubuma makaya bubuma mama naluki mabe misu mulili mete yo
Misu milili. Misu milili. Nazomona te. Pesa mai. Misu milili. Ngaya. Ukotanga na porte. Pesa mai. Ukotanga na porte. Pesa mai. Ukotanga na porte. Na pompe te. Ukotanga na porte. Ukotanga na porte. Misu milili. Wapi porte? Misu milili. Misu milili. L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien. Il me fait reposer. Bokini na hôpital déjà. Beaucoup ce qu'on na hôpital malade ngo zo mona na tezanini. Oui, bisa suna no zanini nango. Hein? Bo papa ngana yebezani, munga ngabi malade ezate, siko ngana yebezani, ngako mtote. Ya nani? Ya bokilo na ngai. Bokilo na ngata makufi yawo, zela na zela. Ye fa yebisa nga vérité. Ngana pesa ke ba numéro de téléphone benga bata pototi. Fidèle way. Oh, Fidèle way le misapi. Adina mbongo. Bolakisa ngango. Te. Oyo. Tata mwasi no magi mangituka. Na luton. Atindeki mbongo. Bolakisa nga te. Oyo. Nani? Freddy Salu. Naknei na Londres. Atindeki mbongo. Bolakisa nga te. Oyo. Papa Richard. Madeka na Londres. Apesa mbongo. Bolakisa nga te. Oyo. Renat Ngombo na Paris. Mais balise na bango yango. Ba tsala ka papa to benga iba tongo to kuna so ba code na psona western nyoso duwa tala bambongo batindi yango. Mbongo matanga balia ka te balakisaka. Eza ya liuya muwei to kunda imalam bino bozu mbongo yona ndeko ki o be fait. Papa. Bon, est-ce que papa Richard Madeka tango tinde mo yo mona kyango. Ube gile Cambi Force 1. Na makamba matango ebi makambo na potinda mbongo. Papa ngo bete ko leti sabatu ba bere ya batuno yo mo sona batuno tina bisombo na ndenge. Papa Richard Madeka na Londres tina kite. Papa Richard Madeka lo baki tozela atinde na Bozela. Muta poto zeli sakabatu. Hein? Gile Force 1 kuto ebisi biso onde zana bozela ka to chako na komba papa po ndo zana so be biso biso ba relation. To Renat Ngombo na Paris. Mbongo na yakite. Niso après ba bengenga. Papa so ki mbongo te ne pa ya fifi. Na bina ngala bisi ba karma. La joie quitter la mona qui a monté il y a moi be fait la relation la relation mon bébé fait non ko leba mbonga ya muwe ya matango papa nikonda vanda za mwana suko yo zolo bakama kambo zo kufela ka po batindela ko bambongo usuite sko ulukele solution te akufa solution ngana papa le ba solution yo lu sko tike awa o amwana uti bonga za problème so za poso zanga bangonyo se taille bonga za problème siko atana kwa un franc mo kwezate mam na benga nanta Roger Swing donc buta métro makengo soki batindi quelque chose comme ça même en hôpital mais pour le moment na yebite miracle nini ngana ko sala mira nateka nini on peut dans na teka ba télévision kala kala ona kutekela ngwa yani ko yope malembe papa moto on peut zo mataka makasi zo mata boy quelle est solution na mincho ma doit 200 francs Lucas Piri bateka papa 200 fois aspirine papa ba kuteka te ndambu te papa 200 fois basomba aspirine est-ce que aspirine ba mena ko ni susu neta o mtu azabo moto makasi bo sana ke somba aspirine ata moko to tuna na hôpital kuna esimbi te fo lukando memende na hôpital la munene kotana shimete so kusepe na pantalon mere yesa tinlenga patra jini me makolo minene nemte so kusepe na ngo so kaka uteka tana ko wet nemte so kusepe na ngo zo nka kuteka msubi na kombito me zo aka tuzo kendeke mbamu yani ko sela no sana no lukano ilu to bosa ko pantalon ko kusepe na tana na tala bina sewana uma na chaussure mo keza marque tenga mama mkena ne ndeko nanga José Macfé makonda buta ya yelenga sapato mais ça mala muté sapato wana ya pembe L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien. Il me fait reposer. Tala, moni makabsu tout ça là on a sentiment. Je comprends. Maolo babo kwani. Lelo to yebisana ke tango kende kuna kosenga mbongo. Koko na bina lobike na opeso mbongo metango koti na kati kuna bango bandeko no batikala obinga na batata basina batikala obinga na. Ngana lina salo service moko de près que na kenda na sol na bango dans le calme.
Vous comprenez? Na solo na bango nanu to yeba nanu. Au juste ezo elo ni maison se passer. Parce que to tika lo au bando vanda boiti wapi. Maman Zobela, ça demande l'argent pour que ba kisi so mama. Si siko position mo ezate ba noko po bazana bango kuna bazana bona ba position. Alors il faut ka tozonga ku. Alors meilleure solution autre kozongela kuna toke na ngai. Ngana me kosenga bolimbi soki mabezali. To meka obonisa. Eza passe. Ah. Ma copine. Eza passe. Mais nana choisi patala eta mama. Toke kaka. Oui, na résultat ngba ko senga livre parcellaire na ndako. To sena ba échanger. Nazo yeba. Sikoyo est-ce que ba oyeba nga kaka parce que si ba reconnaître nga ba benga na oyebi. Pona tile bon père monoko. Bango kuta omoni ko ma copine bango kuta ta ba reconnaître te. Mais bazala ka sale caractère. Donc ndeka olobi tokende kaka. Tokende ka la msunza mbe pa ko simba mitima na bango tango ba mona yo basa la msupi ba ko bosa na pe l'équipe moi mikolo. Tokende kaka. Vous avez la relation. Hein? C'est celle qui funda la relation. C'est celle qui funda. Moi na mupende ya solo ya tongo oya Paris. Ozui moni mata na evre. Ibisanga kasi boye baniti. Faso ba solo la bongo ba otiko pena boye. Siko bengi bangote. Ndeti sesi qui funda. Auta ko tindela ngambongo le papa kufaki. Ata yo moko. Pas même kutata soki 5 mois. Naki ko singa lisusu mbongo. Ah. Na oti na ngaso. Nata maladi ba yokana bango soni. Continue à obenga bango eza problème te. Mais toutefois to komana pa ko. Ça va te kenye. Ne ba to pa te ka masamba. L'Éternel est mon berger, je n'ai manqué. Merci, j'ai tout depuis la Christanvi. Nazane sengo ya kokutana na bino po jour o nakutana na bino mbali bosoana malgré bosolisanga bien te en tant que mobali na comprendre la situation bozalaka na. C'est pour cela nalobaki nakobenga yo comme on respecte pe rendez-vous ya ngai na yo journée ya lelo tellement nazalaki trop occupé na ba maladie na hôpital. Nalobaki na kosala tout possible na rejoindre bino place bozala po tout solo là. Naza mobali. Je ne sais pas ce qui n'a aucun caché soit bas sentiment moko naza na ona motema na ngai pona lobela ngo mutu mususu. Non. Donc la première fois na monaki bino avec ton ami, j'étais vraiment très touché. Très vraiment touché. Yango wana nazonga kanda ko nalala ka bien. Comme on a créateur lokola yo o nzambe ya sali na kati na mokili oyo ozala toutefois comme chose na ba comme on a créature lokola yo ozotambola comme chose na ba problème et ça là qui nga vraiment passe. Quant à moi naza mona mobali comme j'avais dit que n'a pas caché ba sentiment moko to eza kati na ngai. Je vis seul en tant que mobali pour naza na moi cité. Je veux vraiment te demander s'il y a moyen de repasser le boko na yo, na rendre yo heureuse devant tout le monde, devant l'État, même aussi devant Dieu. Je ne sais pas quant à toi si tu es occupé ou ce qui osa, bon, je ne sais pas comment on peut s'expliquer devant eux. Nalingi na rendre yo heureuse devant ta meilleure amie. Po ezala te lobio nakutana na garçon moko boye ayaka kosamprier vie na ngai non na te comme témoin merci ya ngai na yo na oyo ko s'est passé entre toi et moi. Mais maman OK na ki na ngande olobi ngande na boye na nga mbali te en plus pe na linga pe mamba mibali te po mamba mibali comment on a épi donc tout passe mais le colobi hein Christavi mettez tala papa merci d'abord parce que ngana ko mona ngo lokola ezaki sérieux moko boye dans le sens que tu nous as promis que non obenga biso obengi biso pe tokutani et directement ozolingo senga le boko na biso. Oui, j'ai tout, c'est vraiment ma meilleure amie. Elle y est vraiment, elle est.
et toza na eloko oloba te parce que toza nanu nde toza boto toa basérieuse et puis vi na ye je pense que ntango bono développe bolingo na bino aomeka mpe korencontre yo raison pour laquelle omonaka aza na raison olobaki nazali na mobali te donc biso tosengaka ke oyo ozoloba vraiment okokisa yango ndenge okokisi komonana na biso okokisa mpe maloba na nyonso esa vraiment bien surtout nga camarade na ye esanga bien makasi. Ok mama nakoki kosasire te devant bino mpo nalobaki naza sérieux ou sérieux te non. Quant à vous, nous sommes tous ensemble, nous sommes qui est héritier. Et premièrement, nous se présentera devant nous les jours de Koutanaka. Je suis un docteur. C'est un vrai responsable. Nous avons un responsable on a dirigé l'hôpital moko ya nene na kati na mboka oyo. Na mitalaki na koki kozala te ngamoko na ndako jusqu'à où âge peso kusana. C'est pour cela quand on a monaka pour la première fois, nazalaka bien. Je suis vraiment dérangé à chaque fois. Pour la rangamoko na mbetu et je t'assure que na rokende musika na camarade. Vraiment là, ça on peut na mutuna. Hein maman? Docteur. Asekata. Docteur nga yo kinanga ndo lobi. Mais obi eloko esekisanga nini mpo ndozoboza mwasi te bino badocteur bomonaka tous les sortes ya basi oyo bayaka koluka bino na bakana bango bazala nango soki oyo ozobalanga ke oza mwasi te eloko nde ekamwisanga yango wana. Mais non, comment on a tous les sortes ya mwasi ce n'est pas que eza mwasi wana nde olingi ça va problème eza yango te mais tikelanga ata butu ya lelo la mosu na obenga yo tala kaka Christophe bongo te tchak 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 matino wow. L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien. Bali wana dimili na yebi le kutemi siko problème faut tout lambila batu wana kulambila bango mbongo tukutwa wana naza kubenga numero ya Shiliba Saula iza kuleka te na kubenga numero ya Shiliba Saula so motro iza kuleka te na kumeka na ona benga ya Edi Adula leki na ye o atindele msata mwa kombe po naza kumona te ilo mutukaka ye wana utokuchela mutemi siko ye na enveloppe bango d'abord mbongo ya cheki wana parce que Sylvie Lukusu la baronne avant na France ngana beti leke dali sur pour jouer na flash nga moi flash ngana mo ngo ndiba fancy a beti robe Sylvie mais so de mama Sylvie Lukusu flash nga eloko wana abisinga non so comme préparation du bala pour jeter bala ou bien ngana tata moi na otindele moi fana otindele mo mbo donc ngana tuna soki enveloppe moi quelque chose à malonga ezali soki ezate to bengi papier wembo o aza na France mo yo enveloppe mo enveloppe là bacha basa chaque ça 50 ça 50 on est tout à nyonga mais provision faut écouter siko na ibité famille tata il faut que vous la kisambo moi na za kokolila awa nezali awa papa faut benga ndeko no papier wembo wa poto obengi su ndeko no mwasi Mireille Nyangwile obengi susu Mireille Luzulu bango ndi bako kotina jata moi 100 300 to lambela bango mama sanga to chili $100 $200 etikadi to lambela bango mais famille on peut mbali ya papa na jeto to ko bosa na bango ti pasa azama kila na bango ite to ko bosa na mtima ba ndenge utangi wana batina mo basasa wa ikomi mendicité comme mandiango tout ça là yaki mendicité yo zala mutu yo zala combien tinga awa déjà papier James 007 lenga lubisa nazana moi 100 awa so yim tabaki de Bruno Kabango mais yo zo lui peut-être tu fais ngambe enveloppe yo zama kama mineno yuzu bima bongo ba bima bongo faut tout solula que makambo izaboye mulu bina bitilo tala kitia na yebi koza pressé mais ezama solo to ya mabatu eza famille ba batu ba koya faut tout bongo au sérieux ilambo ba ukangila yango bongisa bien bongisa matisa
katikati mona na te tombola ilamba tombola salite wana bon rembourser tout de suite isa ndenge tusololi na yute na melaki pete est-ce aza musani asalaka aza maçon chauffeur kokalubari bien comment aza docteur aza docteur aza bien nde azali na posa kutana na yo koko mpona bon wana ezokutepa na yo fois ya nanu ye moko tusololi sima famille ekutana si wana ezokutepa po makambo ya famille soki alinga ya na famille po tusangisa kintu kima te mwa combien yango tolubi awa te bon ye mpenza ndenge azoya mpona makambo ya libala kasi enveloppe apesaki te namoni makambo nyonso akumaki wana kwa ya ye moko tusololi na ye nsima tobongisi bamakambo nyonso donc ndenge oza boza okende ngo nabimi nake nango sama makambo nanga mosusu me nakutana so bokutana na ye wana aza ndako na ye oyo kozanga nimero na ye ode oyebi ndako ne oyo oketaka eza te avava tala koko yo loba so aza nanu mobali na yo te oui parce que nakokisa makambo te mpo lelo mpe ndenge eza bomona didie moconfia akoki mpe koyawa naye kopesa no mbongo ndiloko nana ya mona te tokozwa mbongo te papa tokozwa mbongo na biso yo zala kalme kokendaka mbangu na ndako na ye te kosokolula ye mpe bilamba te kolambela ye mpe te aye asilisi makambo nyonso ana akomi mobali na yo baluke na officiellement yo za mbango kati oyebi mpe shamba kutadile mbe kaka kosukula bilamba nasukola mpe te olamba te banda koko penza eske nde nalala libanda nga naza kolobela yo makambo ndenge ngabi kolala libanda te me kosokolila ye bilamba nasala te ye azala ne nyonso na mosala siko nga na okekuna wana bilamba mpe sokolano okike nga pena suwe na nga yango bango na bayoka soni nobala fobala ozoyoka po ndenge ozala soki obali meme régime saboko akotindika mbongo yalo bien naja na nzela na oya sava aza mwasi ya bato keba na yo kukumela libala te chéri koko te docteur omoni docteur pardon ngai nde koko na ye nazwaki enveloppe merci nazwaki enveloppe nakati eza kokende ndenge kaka bana bakuma kokende yango na okugangila ye alobi okuya na kuyamba yo papa la kuyamba yelanga formol po bamibi formol yo matyaka babembe botyaka yango na bibembe bakanzi mpo na mibi nde babela formol okenga ake na oya ça va ok bien koko bayo neloni tumbaku mpo na biolinganga tumbaku L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Merci beaucoup pour la parole. Vraiment na posa ya mwasi na ngai. C'est pour cela ma présence ici pour na koyeba ndenge nini bosala kana libota pour na partir pour naza vraiment à rejoindre nga na ndako. Merci. Ndenge oza koloba wana enveloppe namonaki biso ndenge tosalelaka bakongo na bandundu eza eloko moko ngai nabalisa kale me naza na fierté nakobenga nanu camarade na ngai nyama solo apesa ngai ide po ngai naliaka kaka na ye nsima nde nakokende koyeba famille ya tata na ye tosolola na bango natalisa bango makambo ndenge ezali nayeba posa na bango nsima ngai nakobenga yo nakopesa yo ndenge bango basalelaka tosangisi mbala moko napesi ye papier aye kotikolo bien nakobengisa oye me achante me voir le personnage me voir donc nasepeli komona yo bon c'est bon merci vraiment nga mpe nana esengo ya kokutana na yo po navandi trop namoni non nakoki te kozala na mwana bato koesa même komona baparent na ye c'est pour cela nabe naya jusqu'à la fin mpena nalakisaka oui naza mpena mobali po nde na bandaki na mwasi na ngai jamais tokosuka kaka na babalabala bongo ce n'est pas bien eza digne te
na personnalité na ngai en tant que docteur na mboka oyo il faut na honorer Jeto. Merci. Nayoki maloba olobi. Bana basi bakuma na mansumpu bakuma na makambo bele. Jeto aza wana abuta te. Ko bana mususu mwana ba kuligo na buta te kusutuka bubana 7 8 abuta déjà mort. Je me souviens encore nani ndeko bibi mwasi na yune ko umeli kubanda kala oye usali courage o tana na biso ite ya lubike akoma kananda kuti ayebisanga akoma kananda kuti so na bakongo bale bakaboyi na bakongo tulubaka ngo boyi biso na bakongo tulubaka boyo emfunya mbungi tina mbati wa mwanganga donc bupepe ya kubomba ipasulaka pantalon papa aza mwasi na wite akukuma mwasi no soko yo silisi biloko nyonso akomi mwasi na yo C'est pour cela ma présence. Les responsables de ces joueurs. Les responsables. Oui, notre prince. Docteur, oui. Ah bon. Oui, comme je disais, papa, il y a une présence pour nous vraiment la force à partir. Il y a un gars qui facture to couper ça yo mais nakata ki maluba po ya yaki. Nalingi makamba bazemite. Isukila na envelope. Ozemi kaka ba zetu. Mwana wana ngamo ko mutu nakutala ye mutu. Bato ya barabara te. Nakutala penza mwana mutu. Papa fu bala usise makambo na boyo te papa limisa Isaac sida te fotangu boza kusala makambo ngo izalaki akisida te après tangu zemi kukomo izalaki akisida na boyo makambo wana naza mwa mukete koko na yebi koko aza na raison makambo azolo non koko place wana comme na yeboye c'est que naza vraiment na poste ya mwasi na même grande sœur na grand frère na ngai Isabelle Lubaki na Autriche na Donatien Lubaki na Allemagne et puis c'est vraiment héritier tout ça na poste za na mwasi na ndako na c'est bon non na osala bino surprise mais je pense que les jours à libala bon za na kichassa en tout cas moi bolimbi si dans nazam na roba makambo te poza makambo na mikolo si poza makambo parande basola ngo parce que noko na biso za na Belgique tout Lupindi Kanga Senghor yaza na kata Belgique na Liège donc le quoi déjà ba yoka masolo oyo ke jeto zo ko bala yepa yebisi susu ba pire ba jise mangala ba vana na ba Suisse ba ale jangu ba vana na ba Orlando zomona ke no ba pata poto ba yebila libalo to sala biso pena fierté bo bala na pena libala alors Lupindi Senghor tangu kaka bakuluba kombo na yo pa ya ventilier utuzalaka ni mwana na ngai yo kubengi makambo zetu eza penza confirmé mobali penza sérieux cravate penza zokumona cravate ko na veste penza ilongisa boye ba docteur vraiment bien noko Senghor yaso penza na obala te nayokisa bino soni te mpo na obala nana mobali na nga aza awa elonga ngai na ye biso ka boye obengela ngai mama Elize Bikala po ya lobali na nga so nalingi na bala nasala esine po atindela ngai yabe aolata ngai atindela nga mobimba na nga voile na shossing na olata bozala ne air nyonso esava na sepeli koko izala bien signé voile yango Kalumbaki Mbiku basigne yango penza bien signé Kalumbaki Mbiku akata ki la kecha imité papa zinanga bon nakena en réunion la direction générale mama yo il faut kengela maladie wana nazwaki rapport lobi na tongo nayaki yo na moningano bozolinga vraiment kokengela ye te or eza bien te na mosala na biso journal lelo nalingi vraiment ozala na ye nakenda no réunion epui nasola na ndeko na ye ok ke naza vraiment na temps mingi te mpo nazobima kaka nde nayebisaki yo
comme déjà temps ya kotransférer ezosenga mbongo mama kende na ndako yebisa papa boluka mbongo mpo boya bokende naye kongesi na sede ya lettre transfert donc kogarde awa te ti soki wapi maladi na ye ezosenga vraiment il faut akende baplace oyo bakoki kozwa soin na ye rapidement ke biso awa koma na ndako yebisa papa et puis suite oya kopesa ngai mpo note esi na sali natiki mpe bainfirmière soki na ye ntango na otya caché mpo bokende na ye mbala moko. Merci. Moïse makasi penza semeki. Bon, okutana banani ote. Jires. Nayebisi bango na tonto Lutumba. Ye Jires. Bakisaka Lutumba, ba Jires ba. Jires Lutumba na yidi na tonto. Makaya bafandi wana na ye Jires Lutumba pa chauffeur patron tant que bandu so nga biseta la problème tuza na ngunda za kukenda pa ya semeki tsakala pona ko solola makambo ya mwana zumu bali ndenge na solola na telefone yango na yesi ko awa otu solola na ye tusala ko biso kote na biso to ko solola na biso famille otaki mama to kusala me kote na yo ata yo mwana kufa tata ya esetu me responsable c'est yo mona ki mubali mubali na munaki mubali yango ayaki sibitima soluli na ye nga yango moni nazwi mpe courage ya kuya epai na ye bon eza mabe te biso mpe tokosala fracture na biso ulate ibebi penza bokuma kulanda na banigeria ubie ba babengaka mu bango bandani bandika kusala mambo ya china te soki ba place na mtino hôpital kuna Nicole moyens ate changement za na mote banda bando apesa ba kisi do changement za te fièvre za ka likuno moyens ate nene kaka ka fièvre zo konene ma zo continuer dans docteur a mobi elo mweza na mote kaka bongo likamni na kaka boyi parce que zo malade zo mona na te loko te fièvre bani kala ko seka boyi maseki kaka boyi yaki biam tu na kama malade ya mwana ngombe na Nicole malade ya mwana munene asa na hôpital kuna te au belen malade za ko mona te parce fièvre tout ça ko lala te na butu tout ça docteur a debi face à lettre la bien ba transférer te ba transférer na nte ba kende na buka pasteur moko ka prier pa ya zela sa prier ba transférer bongo nani oyo abebisilaki biso relation na pobikala ubengi ya pobikala atindi ata mwakombia econtribue na makambo wana uyebike batindelaki ngai $100 yo pe $100 epa ya mavwanga kama timbongo wana nini yango apobikala nayebi te me ayeba makambo wana te uzalaka bomono bengi bon courage ngai nakei na nga kasi osana numero ya kundie ku Paul izali 0044 yaza na Londres 00244 9 tikaka soza komona tikaka mna luka numero pe ya nani ya oyo Jene na benga Jene na benga na Kenya numero kundia kwa kumona mote mama yaka toki ndio Sasa mtu kuvanda kama mwana tu bila makazi na vanda. Ukotinda kutia para boka mkembo mzana. Oh. Yuza na mwelo kwa. Pesa kama jepe sina fara. Mbali za bongo jambo bongo. Toke. Ngai moro ili ya mtu kusenga pesa ninateli mapoma levi. Mkolo wana na toleti bimi ngai. Na bado kuyoka kama mkusata una kwanza na bwana lu ibimi ngai. Na sala nini? Nake mikuvwande na nini? Bili pamoja na kakile chema futa bili. L'Éternel est mon berger, je n'ai manquerai de rien.
Yesu Nkolo. Kaka yo Yesu na ngai, kaka yo Yesu. Yo bolingo motema na ngai, yo mobali ya libala. Osilisanga posa ya kolinga, mibali nyonso ya mokili. Osilisanga posa ya kolinga, basi nyonso ya mokili. Olinganga moto ya liboso, moto ya libumwa mama. Ofutelanga mbongo ya libala, na nzela makila na yo, Yesu Kaka yo Yesu na ngai, kaka yo Yesu. Yo bolingo motema na ngai, yo mobali ya libala. Otalaki te sika nazalaki, ngai moto ya masumu. Okufelinga masiye, kuna na ngomba Golgota. Ekota nzube na moto, likonga na mopanzi. Obeta mifimbo ya yae, nyonso pwete na bika, Yesu. Nazalaki ngai moto masumu, okufelinga masiye, kuna na ngomba Golgota. Ekota nzube na moto, likonga na mopanzi. Obeta mifimbo ya